bandeko zali awa na kati ya sala sport sala mwa analyse moko awa na okima mbango bon mwana nazo kotambola naza na tapis roulant donc nazo kokima naotokima mwa mbango nakitisi yango mwa moke osala mwa sport na profite na ntango oyo inspiration eye ba ange balobaka na ngai ke naloba bifo loba ngo sikoyo donc moi to pusa yango molai eza te donc ayaki na cellulaire na nga na micro na mwe non fona leka direct tosala mwa analyse moko concernant makambo ya pasi oyo oyo tomoni naza sur que son eza koleka soki bozokanga bien te bosali signe que son eza te namoni bandeko bazokota wana bopartage bosala mwa analyse awa boklike botya bajeme bopartage botinda yango na bamessenger na bandeko partout comme ça tobanda mpo bato nyonso balanda biso atosala analyse na makambo ya pasi nde na bi bokomona nazobouge parce que nazotambola awa toza na kati ya sala sport na kote ya cardio. Ok, son eza bien, merci beaucoup Estevan Oma. Ah ok, mbote mingi papa bipai ozali, merci beaucoup. Bon nakozwa bino pena ntango molai te nakanisi bandeko bino moko bomoni bouti kolanda makambo ya somo na makambo ya soni oyo lingomba ya nkamba bauti kosala bino moko bomoni yango makambo ya somo na makambo ya soni oyo tomoni ba tata pasteur ba soi-disant tata pasteur bauti kosala eloko nde na kosenga na bino bandeko ba video lokola oyo nazosala oyo ba video lokola oyo namoni wana bandeko mosusu basali mwana ni moko bien wana mwa eloko mwa kitoko basali wana oyo baza kodenonse babiloko nyonso ya mabe eza kosalama soki okutani nango partage oyo eza kaka mpona bato ya oyo balingi bomoko te eza mpe mpona yo mutu oyo eza na ngambo ya 3 oyo ke oza d'accord te na makambo oyo nayebi ke bino makambo mosusu moye boloba ngo eza te mpo bakobare yo mpo bakosala mabe ebele bose retrouva kuna parce que bobenga nga tosolaka ebele bose retrouva kuna eza te parce que boponaki parce que bozwamaki en otage esali kaka ke oza na paroisse moko ozalaka kuna mbala moko paroisse wana bachange yango ekomi nango lingomba sika oyo ya résolution ose retrouve na toi donc oza no motu mabe te makambo ntango ezosalama okozala oza na Paris oza na Bruxelles oza na Allemagne oza na Congo Brazzaville na Kinshasa soki na paroisse moko boye esali kaka ke ose retrouve na paroisse oyo batelemeli makambo ya résolution alors esali ke makambo ntango ekomosalama okomi mpe komona yango bi makambo oyo lingombe eza boye te mais ozomimona lokola neti oza na choix te oza mpe na place ya okende te famille na yo nyonso baza kuna ozoyeba te sikoyo kosala ndenge alors bino bato wana bomiyebi na makambo ya soni oyo ya pasi oyo bandeko na biso ya nkamba baza kosala esala oyebi nde naza boye nayebi te na mati mpe na mafuta so tolaki na contrôle te na nga na disjoncte na nga na loba mpe na makambo mabe mpenza mais lokola toza na contrôle yango bomona na olobela boye mais en tout cas nakokosa bino te naza mpena na se ya libaku makasi c'est pas parce que naza surpris na makambo oyo esalami parce que toesperaki nango toyeba eke ekosalama bongo ozomona
Mais ça, on a expliqué bino awa pour comprendre pourquoi. Pourquoi nazolo baboy. Bandeko esika yo zali yo mwana papa Simo Kimbangu. Yebake makambo ezokoma na suka. Makambo ekomi na suka. Makambo yo ekomi na suka. Sikoyo ndenge makambo ekomi na suka. Yo mutozolanda nga. Siko fo sala nini? Oko sala nini? Parce que toyebi so masu ekomi na suka eninganaka. Ndenge bomona makambo ekomi boye donc bandeko na biso oyo. Musala baza kosala bakomi na suka. Bazo beta ba carte na bango ya suka. Eza lokola komeka magie. Bameki magie. Sikoyo yo kimbangiste. Yo oyo lingi mokili ya lobi ezala mokili moko epai wapi mondela zate parce que dans la prophétie ya papa Simo Kimbangu. Tous les 4 coins du monde epesameli na ye. Na mokili mobimba tokoloba munoko moko. Mokonzi akozala kaka moko. Ye Kimbangu mwana bakongo. Sikoyo mokili yango moko wana eza mokili nini? Epai wapi oyo baza ko rejeter même bakoko ya Simo Kimbangu. En tout cas, ebite peut-être tant mususu bino bande mususu bozangaka makambo ya koloba. Na stopé nan. Bozangaka makambo ya koloba. Ebimaki na munoko papa Simo Kimbangu kiangani. Ebimaki na munoko papa Simo Kimbangu kiangani. Que ceux qui bo séparer biso to jouer chèque. Lelo makambo biso ba joma tozo lobawa. Na inventango nga mote. Nazana ba vidéo. Et pas wapi papa Simo Kimbangu kiangani azali kolobake ceux qui bo séparer biso to jouer échec. Ceux qui bazaya ko kabwana échec ekozala. Mais lelo à ma grande surprise nazana vidéo moko ndé na senga ki bino na baki fo bokota na groupe oyo les news de Kimba pour kuna nde bokozwa pena moi ba ndé za soki vidéo ezali même vidéo oyo so linya na WhatsApp ta na ko sisa wana ko chango kuna et ko kota kuna na les news de Kimba pour soko cliquer ngo ekota na téléphone na yo oyo ba pe ko partager ngo même l'air ozana na nani na ba megate ya ngona avantage ya groupe wana. Et un groupe, il y a des débats, et un groupe, il y a des informations. Donc, ma caméra sur la zone là, au côté, c'est un peu vidéo. Et sur le côté, il faut aller à 26, à 3, non, à so à la permis à Ozala Kuna. Ce qui te joue, l'eau que tu partages, Kuna, Mikolo, tu es en Zembo et Belé, mais que tout autre Chakuna. Pour ceux qui, Ozana, ba preuve, vous voyez, ba pende no koko sa kondimana yo. Papa Simo Kimbangu kiangani, alobini. Tolingite to kota na boumbo wana ya 300 ans. Boumbo ya 300 ans. Papa tango atikaki biso wana maloba papa Simo Kiangani. Ezalaki mbangu mbangu. Papa lobi na bango lingomba ya ngoyo. Boko isa lingomba te. Botika la malamu bino bana wana maloba papa Simo Kiangani. Botika la malamu bino bana. Botika la malamu na bambuta, botika la malamu na lingomba, bokwesa lingomba te. Wana maloba papa Simo Kimbangu kiangani. Mais lelo toza wapi? Lelo oyo toza wapi? Makambo tozo vivre lelo, yoko loba nanga te papa Simo Kimbangu kiangani yemo kaka papa diangenda. Mais papa diangenda oyo, soki lingomba oyo tongami boye. Parce que musoko loba te, faut que ça la séparation lingomba na famille. Mais nini lingomba nini famille. Mais famille yangwana kasi yangwana famille c'est tangwa bi famille nini kimbanguiste. Kasi yangwana lingomba ti. Kimbangu. Apanzai na banzoto ebele yangwana lingomba ti. Sans Kimbangu ezana lingomba te. Sans famille Kimbangu lingombe ezate wana komi totalement kombo mususu necho bazo sala tsikawana. Vous avez la différence parce que papa diangenda na niangara papa diangenda lobini bo séparer bana na biso te po bango bazali relève ya musala na biso bango bazali relève linko lobanini
Donc soki bango basilisi et tango bango bakozala te bango bana nde bato bakozwa bakosala mosala wana maloba papa de ngenda. Mais ebandi boni naza na video wana epai wapi Apo Salimba aza koloba ke likambo ya Nzambe tikala kaka na libota moko. Donc na ka oyo mission wana ya papa Simon Kimbangu donc etikali kaka na libota ya papa dia Lungana. A contredire mbala moko video wana ezali zo tchango na les news de Kimba peut-être dans une heure beaucoup la vidéo wana beaucoup ka makambo Apo Salimba za koloba libota moko kaka yango nde ekotika na musala po na Bible eza bongo. Mais ebongo makambo oyo papa Diangenda lobaki ke bana na biso pluriel bango bazali relève. Papa Diangenda na kati ya video kaka za koloba ezala bana ya papa Kisolokele bana onga na boti bana oyo ya papa dia Lungana bokabula bango te. Et Apo Salimba aza koloba na sala ngo mixage pour na kati ya video wana. Donc vous avez très important sur na côté na kati ya groupe wana te otinda numéro donc otinda la yo lien senga ngo to otinda le lien to ko poster même na kati ya Facebook awa comme ça beaucoup à partir à lien wana. Soko yebi mutu oyo aza na kati ya groupe wana bien yo mutu aza na kati ya groupe soko moni mutu asengi tindele ka lien pour to check lien wana kati kuna. Comme ça bino moko bomona. Vous avez faut que ça la différence entre lingomba na famille. Mais famille eza nini lingomba eza nini. Même biso awa na kati ya église Kimbangu eza ngai eza la yo. Mais ozali famille Kimbangu non? Oza Kimbangu. Babengi yo Kimbangiste oza Kimbangu. Famille eza nini lingomba eza nini. Tomona ka batu mingi kutu ndenge oyo to tambolaka partout biso batu bimili banda batu musu ba yamba biso to yeba bango te. Kaka kombo ya Kimbangu wana lati bali mususu azali pe Kimbangu ayambi yo apesi yo place kolala place kolia apsali yo makambo nyonso kaka pona kombo wana Kimbangu po eza famille ba catholique na ndimi te ke un catholique bon le va peut-être bato moko bazanga kate mais biso eza lokola officiel ndengwana un vrai Kimbangiste digne de ce nom tanga yo kinde kuna moko aza Kimbangiste amoni na mboka musika esala ka ndenge moko boye. Donc ndeko na yo penza okotuna ete yo zalaka muta 3 yo zalaka muta 26 okotuna te yango nde lingomba oyo ba papa misato batongi yango wana eza lingomba ya koyeba te ke oyo aza muta 3 oyo aza muta 26 parce que neti ngabo na aza muta ochanga na aza muta 26 ndeni po le ape makambanga bande na zaye kuna te siko komisinga muta 26 ndeni nga aza muta 26 te na za pe muta 3 te ngai naza Kimbangiste parce que ba kombo wana yango wana ezo sala ke bato to koma na confusion na moto 26 3 nga za muta 26 te yango ya to na 26 yango nga za muta 26 te za pe muta 3 te na lingi lingomba ezonga bomoko na lingi bakoko Simon Kimbangu bazala mutu moko mais okochanga te neti mutu na komi na lingomba moko boye ya 3 lingomba moko boye ya 26 wana ezali déclaration na ngai personnelle ozomona naza Kimbangiste okobenga nga mutu ya 26 te okobenga nga mutu ya 3 te okobenga nga soki ndeni te naza Kimbangiste. Église oyo biso toyebi oyo papa Diangenda tongi ya plus de 40 ans ezali église oyo yebi ke soko moni ndeko na yo Kimbangiste ozomona ye ndeko na yo famille na yo otie na ndako na yo olalisi ye opesi ye makambo nyonso sans pour autant oyeba ye kala nde na lobi so te na bamboko oyo nayebaki mutu ya mbanga nayebaki ye na Afrique te nga pe na yamba bato nayeba pe na Afrique te ebele même to guider bango to encadrer bango kaka pona kombo wana yango na famille eloko wana yango nde lelo yo bato oyo bazotambusa nkamba baza koboma famille wana. Alors surtout côté na famille ya makila oyo eza na kati ya papa Simon Kimbangu Kiangani yango peza na kati ya papa Dieudonné ebandi boni katembo azwi nguya wana wapi ya kolongola papa Dieudonné na kati ya famille Kimbangu azwi nguya wana wapi ni papa Simon Kimbangu Kiangani ni papa Zako
ni ba papa ata moko oyo aza na nkamba aza na pouvoir ya kolongola moko na bango ke yo oza susu kimbangiste te aza te nabi yango bien ni papa Simon Kimbangu Kiangani ni papa Zako aza na pouvoir to nguya ya kolongola moko na bango na kati ya famille Kimbangu aza te. Makambo ndenge se salami boye kokatsa teke ba papa baza kuna bazokela ngo soni te bazokela ngo soni mais tellement mabe koti mingi siko moya kozonga susi mezate moya kozonga susi mezate moya kozonga susi mezate ni papa Simon Kimbangu Kiangani ni papa Zako aza na pouvoir wana ya kolongola moko na bango na kati ya famille parce que place wana papa Simon Kimbangu Kiangani azali tango balekisaki na bandeko na liboso ye moko a reconnaître yango ke oyo alekisi nga na sepeli oyo alekisi nga liboso papa Charles ye azali tata na ngai boyebi yango so boyebi yango te bato zongisaki te oyebi nani wana aza na nguya kutu meme mondimi kaka yo mondimi kaka papa Diangenda oyo atongi lingomba oyo aza kopekisa kobengana mutu na lingomba kobengana mutu na lingomba papa Diangenda aza kopekisa abi toko kobengana mutu na lingomba te chaye pembeni soka sale likambo ya mabe epi alobi kobelela ngo te chaye pembeni soki moto asali likambo ya mabe chaye pembeni kobelela te soki meme bochaye pembeni bozosala na ye misala azosala makambo nyonso bien alors bopesa susu eza su 6 mois papa biso ki tozoyamba bana tokoyamba ye papa bina yokaka o révocation koya lisusu na lingombo oyo te papa tuni est-ce que biso kosala ndenge wana bambuta bazongisaki te papa tokosala bongo te wana papa oyo aza kotongali oyo atongi lingomba oyo plus de 40 ans yango mitindo oyo atiki ebandi boni katembo akoma yende mutakomi kotambusa yende mutakomi kosala makambo nyonso tozoloba katembo mais katembo aza na bakonzi papa Simon Kiangani aza mokonzi ya katembo donc soki katembo akoloba boye tozomona eza na vale ya papa Simon Kimbangu Kiangani ozomona mais papa Simon Kimbangu Kiangani aza na droit wana te ya kolongola bandeko na ye ke baza na droit ya eloko te nebi ke mingi peut-être bokoloba po ani ba papa ba kotingama te mais ekosala guerre makila ekotanga ba papa o baza na mokoto ba préférer ba mema yango na ndenge ya kimia bino bokanisi bato baza kuna ata nde bomona bango ebele wana tala omoni eloko bino bozoyeba te eza nini eloko bozoyeba te ezali moto aza na foi nena babona na méchant mpenza mais nakokoka vena koloba makambo su bien te parce que naza na mawa et puis naza en même temps mpe na méchant na bamanque ya respect mosusu bino tala momoni moto azala na kondima azalaka dangereux mpona boyeba yango bien moto oyo aza na foi azalaka dangereux komona te ndenge bomonaka bato ebele wana bomonaka na nkamba bato baza ebele ke soki lelo oyo bapapa oyo baza na mokoto badeside ke bajeune boya tozokokende kuna okomona moto akotelema mpe na nzela te parce que baboyaka bapapa baboyaka désordre baboyaka mobulu babi papa Simon Kimbangu ye moko asala yango na ndenge na ye omoni na Afghanistan baaméricain baye na baarme ya minene technologie mais pendant 20 ans bakoki bataliban te basede parce que bato wana bazobundela eloko na bango na foi na kondima eloko oyo babengi foi kondima ezoloka kosakana nango te bato oyo bozomona wana ke oyo balobi ke tolingi lingomba ezala ndenge yango bapapa batikela bango baza na kondima oyo eza ke ata mama ya mokolo boye soki otemi liboso na ye na foi wana akosala mpenza makambo mosusu parce que andimi kopesa bomoi na ye mpona défendre likambo moko boye soki mpena babi mpena pire esprit mpena balobi ke non zokota mpena nkamba na esprit balobi ale tous les jeunes combattants oyo balingi makambo oyo esalama bokita tokokita kuna
bokomona pena ke notre côté penkamba mutu patemi liboso te parce que tokoya tokozala accompagner na molimo et mais salamaki na Angola tango papa Simo Kimba Onkiangani asaleli ba musicien bakende ko la golf ezaki ndengene bazwi avion monene na Kabinda tango bakome na Luanda bamati na mutuka ya monene babandi wana musicien na instrument na bango papa Simo Kimba Onkiangani asaleli bango libondeli mais lokola bakende kokutana na kamwa bazaki pe bana basi ebele na tumwaka bana mbali ya mike kaka presque bana basi na bana mbali bazaka muke est-ce que bakoya kobotola golf babeta mankuba tango bakomi na porte camion mobimba wana ya monene bomonaka photo nango eza na internet wana bakoma yango 3 égale à 1 pona bomona kondima foi ndenge ezali comment moto a foi azaka dangereux babie soko bazwaki déjà bekoke bazoya babi bon tokofungola la porte bakota parce que biso tosali moto eloko te wana ntango bazosala bongo bamama bafukami bazosala beko bazosambela moins de 15 personnes bazalaki wana bomonaka bavideo bato wana babetama epi mutuka wana batia yango mungu wana moteur batumbi yango parce que bazalaki na foi bazalaki na kondima bokanisa te ke ndenge baza kuna na nkamba babimba gang e bapapa oyo baza na mokoto babimba yuma te ezali komikitisa parce que bapapa oyo baza na mokoto balingi mobulu te bakoma plus de 13 lettres ou bien 14 lettres pona koluka ndenge nini bakoko solola même soki mabe ezalaki esika oyo likambo ebebelaki to solola to yeba kobongisa mais kuna balinga te par contre tango toza na makambo ya matanga ya pasi toza kochola baza kochola ozomona baza kochola moto nyonso aza kimbangiste ayebi ke bapapa misato wana bango batongi lingomba oyo bapesaki balinde conduite oyo eza na video eza te makambo esalami na ba 1400 makambo esalami kala mingi te awa na ba 1900 kaka awa pai wapi papa diangenda azopesa balinde conduite na etamboleli ya lingomba soko ozali jeune oyo botami lelo longola na mutu na yo ke papa Simo Kimba Onkiangani aza na droit to na nguya ya kolongola ndeko na ye oyo baza makila moko alongola ye kimbangiste aza na droit wana te wana penza loba yango na mutu nyonso na ndako na wana aza na nguya wana te aloba na ndeko na ye ke olongwe kimbangiste soki ye aza na nguya wana te katembo aza pe na nguya wana te aza na nguya wana te baza na même droit na nkamba wana na makambo nyonso epuis mpe biloko mosusu ezali lokola eza baviolation ya même badroit de l'homme place oyo liberté ezali biloko mosusu ezali ke soki bapapa balingai bakomema na justice bakoperdre so bakende nango na justice mpena ke mboka wana ezali ke mboka moto akotambola partout mais bapapa bakokokende bisika moko boye te bakokokende korendre hommage na banzoto ya batata na bango te bozomona bisika bapapa oyo baza na mokoto balakisi monene na bango balakisi kibonzambe eloko moko ozaleli nango droit mais pendant 20 ans okangi motema po bazomemela yango na kibonzambe alors nde nalobi bokanisa te ke kimia wana eza buzoba te nde nabi moto azaka na kondima azaka dangereux très dangereux même aza très dangereux moyenga makambo nazoloba to makambo nalobaka yango bomonaka bato nyonso batelemelaka nga liboso bato wana bazaka écarté parce que oyo naloba ngo na esprit eza inspiration ezowuta pa papa Simo Kimba eza mission moko soki yo ye liboso ye moko moto akoekrase yo
ozomona ye moko moto akoekrase yo botalaka record bomonaka soki la plupart ya bato batema liboso bakenda mpanzi parce que toza na mission moko te toyaki na mokili toza na bamission ndenge moko te yo oza na mission oyo oyelaki na kati ya mokili epuis mpe nde nalobaka lere nyonso mutu mwendo ya zoba vrai zoba kizenge ya mutu mwendo soki likambo ezali akale vrai punition akoloba okufa yo okufa zokoka zoba ya mutu mwendo ubia kimbangise oyo aza bolole yo okokufa kasi azomona punition ya kokufa lokola punition ndenge papa batiki biso omoni ndenge bazokufa omoni zoba eza lokola koko ya 90 ans akufi ale babimisi mobulu babi ale bale koko na biso bale na bandoki donc azotala même âge te est-ce que oyebi âge ya papa Dieudonné papa Simon Kimbangu akufaki na âge nini bapapa bazotika biso na ba âge nini tozomona kaka ondire mokili yango etelemaki après sikoyo bapapa ale sikoyo bazokufaka kaka liwa eza punition te pa nzambe faux punition vraie punition eza oyo tozomonaka wana oyo ezokomelaka bato lokola bapo bamabise epai wapi nzambe ayesi yo motema makasi mpo mona bokonzi na ye te po ntango kotika mokili oyo ozwa ntango ya kosenga pardon te yango wana vraie punition oyo eleki bapunition nyonso eza liwa te okoki kobomba mibeko yango ya ndenge nini okoki kosambela ndenge nini olingi me tozalaki na mikala wate koko mikala ange Mikael papa Simon Kimbangu aprometaki ye kakozala vraiment ntango molai tofandaki ne mpe ntango molai azalaki makasi mais lelo tozalaka na esusu te parce que eza nzela wana kolo yesu alekaki nzela wana papa Simon Kimbangu aleki nzela wana bapapa misato mpe aleka nzela wana donc yo mpona kodefendre likambo ya papa Simon Kimbangu oza kobanga koloba parce que mwasi na yo azobangisa yo keba oyo okufa pamba ye mobali na yo ou bien mama na bino bebe ye kosimba te mpo okufa d'abord soki oza mondimi motaka nazoloba nazofinga te me nazoloba vérité soki oza mondimi ozalaki mondimi na yo okofinga te parce que biso tofingaka te bapapa oyo baza na mokoto balakisi biso kofinga te eloko balakisi biso respect ya bandeko na bango oyo baza na nkamba même si boye normalement bato pena soki tozalaki na botosi wana te tonga to disjoncte tobandi koloba bilobela parce que makambo oyo ekoki kotinda biso toloba bilobela tozomona yango tokoloba mpe bilobela me na kibonzambe wana na kibondimi tobi te tokoloba bilobela te tokokontinue korapele baréalité papa Simon Kimbangu Kiangani aza na pouvoir moko te akoki kolongola bandeko na ye na lingomba eza na molimo eza na bonzoto boye aleki bandeko na ye na droit te ya Kimbangu parce que baza nzoto moko ntango tolobi Kimbangu baza nzoto moko te eza lokola papa Simon Kimbangu Kiangani aza liboko a gauche mosusu papa Arma aza likolo baza nzoto moko soki okati likolo kokoma ndenge nini baza kutu moke ozomona baza kutu moke donc makambo oyo eza makambo ya kodenonse donc na page na yo soki omoni nde nalobi bokota na groupe wana le news de Kimba okozwa baactualité ya bamakambo solola yango na ndeko na yo un nom kimbangisa tuni yo ozala ozalaka na 3 fo kodenonse mabe parce que ntango ozomona ke onire eza nango bia ekokomela yo lere oza kosatandre nango tokomona bakobenga na yo okoyoka soni ntango mosusu bapiblie yango na miso ya bato ndenge basalaka kuna bazolongola bato na église mais okomona bato yango bazoyebela yango na internet oyebi ke yo deja balongoleli ngai balongolenga na lingomba ozomona bazolongola bato na lingomba na internet babenganaki motu te bango nde balingi kotosa te banani babenganaki motu te video ezali na centre d'accueil papa Charles
bazo bengana ye na centre d'accueil. Vidéo ezali. Papa José Kisolokele. Bazo bengana ye na centre d'accueil, bazo bengana ye na hôpital kuna place azalaki. Vidéo ezali. Ba musicien ba tondana na mutuka. Après ko solola papa Simon Kimba kiangane ba musicien ba tondana na mutuka. Oto lo ba makambo eza filmé te eza réalité o eza na ba vidéo. Ba koti na kata mutuka ba landi ba ke fo ba boma papa José. Nzambe nga zalaka message komi papa José mi bimelaki. Pa fioti asala témoignage wana. Ba menasa bato ba maladi bazo sala ba témoignage papa Mvila asala documentaire wana. Wana ezaki ni ko bengana te. So ba yoki yokaka ale pali ba bengani yo. Bato ebele bazana mokoto wana ezate parce que ba ponaki ngambo ya mokoto me ba bengana ki bango ko bengana. Ba bengana bango bengana. To mona papa Simoka Yombo azana mokoto wana c'est parce que aponaki ko zana mokoto. Ba bengana ki ko bengana. Tanga kepa papa Simoki angani ndenge ba pesi yeni ne ba bifo abima papa Simoki ngana bina tikamote noi bima kaka po soko fandia okufa. On est ba témoignage. Alors ce qui yo mwana obota misima wa bazo kosa yo bango bakendaki bango moko parce que bango so balingi bazala mukonzi lokuta. Ya lokuta eza solote. Ki mokonzi bakoma kango te babota makanango. Baza bandeko te bayebani bauti musika. Papa Diangenda oyo atongi lingomba oyo. Soko moni mutu moko boya koti lingomba alati cravate ache veste azolo bana yo lingomba na famille aza makambo mibale mutu wana aza mongol. Ayebi makambo azolo bate. Biso bakimbangiste Bible na biso ezali papa Diangenda. Bible na biso ezali maloba ya ba papa. Tiba papa baloba ki batikala na short baloba te makamoto ba yamena ba blague te. Donc tango ba kei ba tiki biso et puis a confirmer yango makambo nyonso oyo tolobaka na bino yang Bible mobimba yangwana. Bible mobimba yangwana. Na kate maloba na loba kini. Papa lobi bano ya biso baza relève ya mosala na biso. Bo séparer bango te. Po bango nde baza relève. Soki biso tozate eza bango. Mais papa tikala koloba te ke bana papa fuma mbanza bango kaka. Abaki bongo te. Atikala koloba te kaka bana ya papa fuma mbanza. Donc faut ko dénoncer makambo yo. Kobanga ba bomo na nzoto te. Même yo za na 3. Ngana kamaka oza même na Paris na France. Ozo ko banga mboka ya mibeko. Ndeko na ya sali mariage ko assister ete. Po lingombe lobi. Lingombo wapi? Tala biso nde motozo leksa air. Bango baza ko dondwa. Bana bango ba jeep, ba makambo ebele bele kitoko yo sikoyo pasi eza ko continuer. Biso batona ba poto asoko bandi ko tinda ba western nio, ko tindo lembi. Oma la biso sumba mona moi moko koma même na ba $4,000 pona ko sunga kaka. Donc na bazo dondo na bango ale azwine ti papa za konde ngwana mwana na ye trasi wana azana ba mbongo na ye bani tout ça zoka bien pas zoka goût avant de zoka goût azo pesa ba instruction oya makambo ka malamu te ya zane bien tala ni papa zako ni papa Mbenza mutaza na droit ya kolongola ndeko na ye na lingomba azate parce que mbala msubo mwana ke babata mina sima ya papa Katembo makambo ezo sala maelo bate lingomba wapi lingomba ndenge zana soko longoli ba papa o bana mokoto longoli ba papa wana nkamba église kimbangi sezate moto akosa bino te papa Diangenda lobi yango na makana loba na ye ke oyo bazali relève ya mosala oyo ya biso bango baza relève yango bomona kaka bepai nyonso makila ya kimbango ezali makambo ekenda kaka ndenge mususu kuna na nkamba baza ndenge bazali bango moko bayebi ke awa place oyo eza kaka oyo aza na makila Simon Kimbango bango moko bayebi
lelo yo ekomi kobima na monoko ya moto lokola apo azoloba nini nzambe tata papa zako oyo bokomona ngo na video na kati ya les news de Kimba na groupe WhatsApp oyo ke soki nano koti kuna te okomeli moto oyebi kaza kuna bapesa yo lien okota kuna okomona les news de Kimba papa zako nzambe tata papa mbenza nzambe mwana papa Simon Kimba okenga na nzambe molimo santo tala baenseignement oyo bazopesa kuna baenseignement moko satanique zoka baenseignement soki kokwa Simon Kimbangu bakopesa ye lokumu lokola batata na eza pona ye te pona batata na ye eza pe kosote mbala moko okenda papa Simon Kimbangu aliputa te papa Diangenda alobaki na kombo ya batata na ye tata na ye papa Simon Kimbangu bapapa oyo toza na bango soki bakozala na lokumu pona batata na bango misato zoka donc oyo akosotesa yo mbala moko ye mwana kei mbala moko bokundi bapapa bato mosusu kutu na bandako na bango balongoli bafoto ya bapapa misato ekomi papa Simon Kimbangu kiangani donc bapapa misato baza so na sens te eza erreur kaka te mais eza bêtise eza erreur kaka te mais eza bêtise suka na bêtise suka na bêtise eza kaka erreur te mais eza bêtise soki papa Simon Kimbangu aza monene mpo na batata na ye yo moto oza pembeni na ye fo oyeba yango ndenge wana mpo na batata na ye akolanda makambo baligne de conduite oyo batata na ye batiaki yo koya kozwa ye te kosotise ye soki bapapa oyo baza na mokoto baza monene mpo na batata na bango bango bakokoma monene koleka batata na bango te toyekoli bongo epai ya bapapa misato epi okozala na soni ya koloba makambo te kozala na soni ya koloba bango te tala fo bataliban bakoma ebele na kati eglise kimbangiste bomona makambo oyo ekowumela mingi te fo bataliban bakoma ebele bato bazoloba verité biso tofingaka te mais tolobaka soki likambo eza bien neti oyo na ntango ya matanga na ntango ya pasi batata moko bo babimi babandi kotiola eza makambo pena ya kodenonse ke soki omoni video wana tinda yango na moto nyonso koma makambo kuna ozomona babiloko yango mpenza nde oyo ekokotisa biso ezongisa biso so na bowumbu yango oyo ndenge bazala bameki magie alors soki yo oza na 3 ozomona ke te bina bolingi discipline te bina bolingi lingomba te bolingi discipline eza politique oyo bazosalaka wana si bomonaki awa mwana ya papa zako video ebimaki na internet epai wapi azobina bino boyoka ye place babengani ye balongoli lingomba bomona place balongoli lingomba mais tango kaka papa Pakis alakisi lipeka balobi akeli banda lingomba katembo akomi mbango papa Mabiz oyo bato nyonso bamonaki na miso ya bato Mabiz producteur ya musique ya Wenge na scène ezolakisa place azotya elembo na Sankara de Kunta azobina bazobwaka ye Mabiz fumutoto bomonaki esika balongoli libanda lingomba bokoloba oyo eza esalamaki kala mais Wenge bapanzani na koloba na ba 95 96 bapapa batiki biso na 92 donc oyo acte wana ya asalaki eza après liwa ya bapapa donc tango bakimbangisi tozosala basacrifice ya bamisala banini biso baoyo toza na papa Paul tozosala kotonga wana na point noir na nini donc ye na Wenge ozomona ye na Wenge mais récompense nini bapesi ye chargé de mission à chef spirituel bon
Pour le balabiso nano esikali na zonga ki lingomba ba yambi ye balobi tata musala oyo ute ko sala kuneza musala mabe to yamba yo mais ba pesi grade ki pasteur et puis chargé de mission à chef spirituel. Zomon bato bakimaki wana na tango ya papa dia ngenda bazongi bakomba konze na lingomba. Donc je dois répéter les kamboy. Ni papa Simo Kimbangu Kiangani ni bambuta o baza kuna ke moko na bango aza na droit ya kolongola ba papa o baza na mokoto na église kimbangiste mutaza na nguya wana zate ba papa o baza na mokoto baza na même droit et puis tant bozolo ba o lingomba ezani lingomba eza ba papa ndenge ozomona bango wana parce que eza na volonté ya yo na ngate na volonté ya papa ya ngenda. Papa lobi bangonde baza relève soki biso tozate bangonde alobaki libota mon côté ndenge apo wana zoloba bo ba droit wana ya kolongola bango lingomba bazwi yango wapi bazwi droit na wapi mais bazwi droit na wapi bazwi droit wana wapi donc oyo biloko tozomona oyo eza biloko moko satanique. Donc, ce qui toko vanda kimia, toza ko yoka yango, toza ko accepter yango, toza ko mela yango, eza tozo ndima toza la ndenge tozali boye. Bango baza ko dondwa na bango, ale soki ntinchane salami ala bendi $3,000 achena mopanzi, abendi $15,000 achena mopanzi, baza ko vivre. Yango na bazo benga na batu na lingomba, loko parce baza na souci ya milimo ya batu te. Tout ce qui est molimo, baza na mo souci te. Papa Zako aza musala ya nzambe te akozala pe musala ya nzambe akokende place ya tongi musala ndenge bapapa basalaka place nyonso mais omona kaka makamoko kaka agressive oyo kaka kuna batindi boye kuna basali boye kuna basali boye eza biloko ya koboya ya kodénoncer aza na droit moko te ya kolongola ba papa o bana mokoto baza so bakimbangisa azate mutu aza donc on eza eloko oyo eza kisoko za un kimbangise okolobango sans hésiter ni papa Simo Kimbangu Kiangani o papa Zako papa Mbenza baza na droit wana soki bango baza na droit wana te et bon combien de fois ba mbuta wana oyo ke tango ba sacrifice ezo salama katembo azoko sala nkamba de na ye baza na droit wana te. Bipo na ngolobango ko sa ko chango mai na munoko te. Eza soni. Moni makambo yo eza très soni. Soni penda. Komona ndenge lingomba oyo place penda yo kenda ko sambela. Donc soni na ndenge ta sakana te. Soni. Tango yo zobeta maboko ozobeta maboko parce que komeli yo te. Zela lere komela yo. Tango ko komela yo ezali. Yo ya ko luka bato ba dénoncer ka po ba dénoncer. Zela les recommer là. Il a passé, il a mawa, il a komona, lelo na 2021, tout le monde a moussala, ou il a salama, na bateau bazake, bazalo kwa ba battre les empatés. Ba soit disant ba pasteur. Donc, bisoto kolobakaka, eza mawa mingi mais réalité zali kaka ke et pas yo un vrai kimbangiste ozali faut la vigilant mutu akosa yo te mutu akosa yo te soki makambo nazoloba oza na besoin ba preuve nango tokotindela yo ba preuve ni papa Simo Kimbangu Kiangani ni ba papa oba na nkamba moko na bango aza na droit ya kolongola moko na bango na kati ya lingomba azate eloko batikelaki bango ezali basala makambo ya boyokani papa ya suka kobanda même na papa de ngenda alobaki na bango abi bana koyeba te chance nini boza nango abi esika nyonso bino bozali bosantaka présence moko boye eza wana ezali présence moko spéciale wana maloba papa de ngenda eza na video naza na video wana ezali nini moko spécial ozomona papa lobi na bango
nyonso oyo boza nango besoin ya kosenga soki bosengi yango koko na bino kopesa yango sur les champs. Corona esila ye. Soki pays moko bozolinga attaquer biso ye. Soki kaka basengi yango bakopesa yango sur les champs. Ekoleka mokolo moko te 2 jours te. Papa lobi sur les champs. Papa mais à condition tango bozosenga yango bozala bino nyonso esika moko. Wana papa ya ngenda. Ezalaki tango papa kulutu atiki biso. Tango papa ya ngenda sosaki bango. Et papa Fumambanza le 10 août pas solo na bango. Alobi na bango bozala lokola ba poil ya mbwa. Kolala esika moko kolamukela esika moko. Mutu moko tako salika muna yeso boyokani te. Nyonso bokosala fo boyokanaka. Moni mvola lulendo. Puissance wana yango wana mvola lulendo batikeli bango. Donc soki bakangani basengi puissance. Donc union na bango yango nde puissance. Yango yokaki na maloba ya liboso ya papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki bandana ya yankwa kiadi parce que ayebi vérité. Place ezali bandana ya yankwa kiadi tina mama Solange tozali mutu moko. Tozali ya kopanzana. La misusu bazana Brazzaville, papa Firma azalaye kuna, la misusu bazana Angola, papa Paul azalaye kuna, la misusu babitina Poto, ba papa Simo King, ba papa Martorel, ba papa ba mama Solange, ba mama Christine, ba mama Emily, ba papa Sami. Toza tina Poto. Wana maloba papa. Maloba ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Tina Poto. Toza mutu moko. Soki na bomo misi mande wana ngabo bona ngai. Yango na matei bato yo balobi ke to lingi bo moko, yango matei bazwa na papa Simon Kiangani. Mutu azo boya kinzambe ya ba papa. Soki papa Simon Kiangani za nzambe za pona ye moko te za pona batata na ye. Na lobaka nga za na problème na ngote obenga ye nzambe za problème te. Eza pona ye te pona batata na ye. To komaka na problème soki bolobi ke ye akomi koleka batata na ye. Ozomona différence. Et puis le baraki bato pe balobango ka pona phase. Ozolobango kaka ya fantaisie. Ozomona parce que kobenga nzambe na muto ozomona na misu boye. Mutu andimaka ne nzambe te. Record ya mokili ezokolakisa biso ke tango nyonso nzambe ya na mokili mutu andimaka nzambe te. Mutu andima nzambe te. Zomona, tala makambo basalaki nkolo Yesu, tala makambo basalaki papa Simon Kimbangu, tala makambo basala ba papa. Ti même na liwana bango babayi mabanga, mutu andimaka nzambe te. So mutu azokanga, omoni tolobi boye, ndenge tozala koloba boye, nzambe molimo santo papa Simon Kimbangu Kiangani, yende mutu oyo nzambe na tango ya kala batata na bamama tozala koyebisa bino boye. Nzambe molimo santo oyo bino bozala komona lelo ye wana kaka asalaki na tango ya ba Abrahama. Ndenge bozali komona na tango ya kala nzambe molimo santo alobaki na Abrahama lelo yo boye biso tozala na chance bazala koloba na biso directement ndenge bozali komona wana soki botali na mokanda ya nzambe bokomona nzambe molimo santo ye oyo kaka papa Simon Kimbangu Kiangani yango wana batata na bamama tozala koloba na bino bo tobanga po ye tata na bango balingi kotosa te. Soki yo zako boya koyoka makambo yo papa Simon Kimbangu nzambe molimo santo zako loba yo zali pasteur linko loba yango te tokobenga na yo. Ebi bendenge zali wana bato wana ya 26 baza bandeko na biso te. Soki bango basali ba moto akofi kuna na famille na bino bosilisa makambo na bino kuna na famille baya bokende kuna te soko kei kuna tokobenga na yo libanda ya Lingomba. Tala. Ebi be ye moka mtu asali interview na papa Lambert alobi eza mobeko na kati na Lingomba na biso moto soki asali mabe tokoko benga na ye te. Na Lingomba ezali soki moto asali mabe fo ba entendre ye sur PV na Lingomba na linene na lingala na ye ya Bandundu. Yaka fo ba entendre ye sur PV.
entendre sur PV puis bengi si mbala liboso soki ya yete ya mibale ya misato wana nde bapesi libanda mais ye moko kaka tata yango moto apesaka basuspension d'internet omona motu kuta ayebi te na internet kaka ake libanda ya lingomba faut entendre ye sur PV zoka donc bazoka bien pena bafai na babureau chargé de mission même chargé à conflit banini tout ça alors biso sikoyo bandimi zokone komona pasi ye soki bato oyo baza na Paris wana bazobanga balongola bango ale basali mwa ntinsali bazwi mwa $1000 $2000 batindeli ye na nsima kuna ale aza na ndeko na ye ya famille oyo azalaki mbangisi ete atindelaki bambongo wana basombela ye baterrain basombela ye mabele ayebi ke soki mokolo ekoyinda kaka boye soki kaka bapapa basangani so batie panzi likolo akimi pa ake na ye na bandunda akeli ya misili na ye aza deja na baterrain na ye aza na bangombe na ye aza na belevage azoka gu parce que yo ozolekisa salaire ozomona parce que bambula eza kobakisama mikolo eza kokende mikolo eza kokende soki otali na baage bato nyonso bazokola soko bano bazoya nsima bango nde moto bazokola na lokuta na motu ye ayebi kaka ke papa simoki mbango kiangani nzambe molimo santo ye moto asala mokili bapapa oyo baza na mokoto baza bato ya kisi bato ya bamagie yango kaka ayebi nayebi famille moko famille wana moko na bango mama moko na bango jeune fille aza na mwana na ye mwana yango akomi na 14 ans mais mwana wana akolelaki tango peut-être ase séparaki na mwana peut-être 3 ans banini sikoyo akeli ya mboka mosusu sikoyo ntango ndenge ezalaka kaka azwi mwa bambongo amoni ke nofa abengisa mwana or mwana azalaki kofanda na bato ya 3 sikoyo ye sikoyo mama aza na ngambo mosusu ntango mwana akomi fo mona ke ndenge batravayaki mwana bazoyebisa ye ke ndenge eza na mama na bino wana azalaka kimbangiste te baza bato ya bamagie donc babombarde mama babombarde motu ya mwana na makambo sikoyo nde mama wana ntango akomi kosola na mwana sikoyo akomi kodevoile bamakambo tala balobaki na nga boye balobi bino bosambela me ngai na ye mpe na lingomba nazomona kaka ezaka presque lokola ndenge moko ozomona tina kati ya bafamille koboma ti bafamille ya bato mpona kaka bato base retrouver eza soni omoni chance toza nango toza na internet parce que makambo oyo oza sur place oko korevolte boye te do bakomona soki ndenge nini toza na internet lelo oyo esika yo ozali soki osepeli na likambo te okokozwa yango partager yango neti boye soki video oyo osepeli nango ozwi yango otindeli yango ndeko okozwa yango kati maloba place moko boye pa otindi mpo bato bayoka batala bacomprendre bayeba ke oyo tozomona lelo eza yango te papa Simo Kimbangu Kiangani aza na pouvoir te ya kolongola bandeko na ye bazala bakimbangu susu te aza nango te eza lokola moto azokata motune moko abwaki esalama te liboko abwaki eza impossible parce que Kimbangu eza nzoto moko ozomona Kimbangu eza nzoto moko soki aza likolo oyo mosusu aza liboko oyo mosusu aza boye yango na baza na badon différent yango na baza ndenge moko te ozomona baza ndenge moko te baza na makambo ndenge moko te yango batikili bango badon différent mpo soki basangani basali eza mpe ndenge mosusu vérité yango wana ozomona vérité yango wana eza makambo ya kokosa te soki okoti nsima omona peut-être naza na sport sala sport naonaki kokima naza na tapis roulant naonaki kokima na kobalola yango peut-être aso na sisi comme ça bomona na sala sport donc mwa inspiration eye ndenge kaka eyaka lere nyonso nayebi ke mingi bozalaka na mitema neti ozoka lokwa kanda na kati ya motema ozoka neti méchant bongo yo ozoloba boye yo pena yo ozo mais parce que etouche yo te mpo etouche yo te
tango bato bana pasi pasi na motema twana mawa mais batata moko bo babimi tala buzo bazoloba mais c'est Dieu donné à Zaki Mbangi c'était yo depuis quand yo longola makila ya Kimbangu elongwe kimbangiste na nguya nini katembo aza nango akoloba ke balongwe bakimbangiste na nguya nini botu na ye na nguya nini na nguya nini mwali kamuke oke libanda lingomba mwali kamuke babengani yo libanda lingomba kaka pona makamba mbongo oyebi biloko bato mokili basi ba comprendre yango na ebite oyebi eloko bato bato comprendre omoni ne Tshisekedi mais baza baninga te na ba papa Alphonse yo kanti peut-être tant mosusu na nkamba nde bayebi te baza baninga te Tshisekedi aza politicien ayebi papa de ngenda bande ko ya papa de ngenda yo kasi Félix ayebi te yo kanti Félix ne aza na aza dom ya blé ayebi te ayebi pe ke oyo ezosala meza haine. Alors sikoyo tozozwa niveau yango tozodimina onka na se tozokitisa yango na se ntango Tshisekedi azalaki na nkamba alobaki bapromettre ye mpo alobi na kodevoile te me bapromettre ye ke makambo kozala Tshisekedi etanke moto ya mokili me atei abi tozala na bomoko eloko yango wana nasengi bomoko promesse wana esalama te ti lelo makambo ezaka boye ozomona oyoka bapoko na bazoganga bokoya bokozonga te yoka nti ofandi kaka bomutu ndoto na ezala kaka boye nazondota kaka ke ntango bazoloba ke tolingi lingomba ezonga bomoko elingi oloba ke tosangani ale tobandi komelanisa na bamiliki na monoko non peut-être bamisu mpe bokosuka kuna suka kaka kuna eza lokola oza na cousin na yo avandaka na yo na ndako mais adétruire yo asali makambo oyo boye ezalaka te obengani ye ntango obengani ye soki aye asengi yo pardon soki olimbisi elingi koloba teke fa zonga abanda oza avanda so na kati ya ndako mais olimbisi ye asuka kaka kuna parce que mayele na biso tozokomprendre olimbisi ye me ezalaka kaka kuna yo kanisi so na biki na limbisi yo ale mbala moko soki obimisi mokate na poche na zwi mpe na le parce que bato wana baza très dangereux eloko wana ezosisa bino bocomprendre eza nini bato mosusu bokanisa teke bato wana bakochange bato wana bakozala bongo mpe bakomultiplie même si lingomba ezongi esika moko parce que mosala wana ya koderange basalaki yango même l'air bapapa misato basalaki yango bozoka bato lokola bato bandi babiloko lokuta balobaka na manipulation surtout kutu entre parenthèses na l'air ya matanga na l'air oyo matanga ezali me boyoka bemission azosala l'air oyo matanga ezali bato bakolela me boyoka bemission aza kosala kaka kokritike kaka koloba balokuta makambo kuta azokontrole te me ye ntango akufilaki ndeko na ye awa ndeko na ye wana amitumbaki amibomi me moto asalaki émission quelque part te parce que bakomponaki ke eza ntango apasi parce que soki ye azwaka bapapa baza likolo te baza lokola ye baza bandeko na biso me aza ndeko na yo aza moninga na azaka lokola yo me mpo na nini yo na ntango na yo apasi bato barespecte yo balobi eloko te masolo wana eza na internet masolo oyo ndeko na ye akufa bongo masolo eza na internet bakongole basalaki bemission barakonte koma ndeko na ye azwaki bana mpo aboma bango na ye moko amiboma me mwana azwi batie poison na kati ya verre lokola mai ndeko na ye ameli mondeko bisi bana bamela liboso mwana atie bopuna ayoki solo mabe sikoyo mwana lobi yo mela mwana mosusu abi nga na omela na nga te ntango ye amelaki bo bandi okende na voiture nde place wana lisolo eza na internet mais est ce que oyoka na bamedia ya église banini balobango bayebeki eza ntango apasi ndeko ya na pasi piko eza important te
mais otala mutu oyo ke na félicita ekutu papa Pakis ndenga emilia ki epenza na émission oyoki pena ke azokoka kodiférencier te nana aza politicien ministre boye tout ça papa Pakis vraiment donc ne lukubika papa pati félicitation ala malamoka baluki lia bani kofinga adwa ki epena alaksie apesi epena banini mais na l'air bato baza na pasi tala bajara d'émission kaka ko critiquer en même temps solobake bango baza bokolobake po bango baza bato public mais yo zo bolobaka wana baza bandenge moko te baza valeur te boza ndenge moko baza bandeko na biso photo baza bandeko na bosiko ndeko na yo aza na pasi oleo otya na se mais kaka kosala de mission ya ko critiquer ya kolanda ndenge akufi boye ndenge esali boye somona alors yon alobi na bino ke batu wana lokola bato bandi batu wana na ba misusu oyo zomona bakobongwa na teke po zingombe ezonga esika moko te bakochange te parce que basalaki mobulu wana même l'air bapapa bazalaki kozonga lingombe esika moko ekolongola bato ya mabe te yaona alobi soki cousin na yo ofandisi ye na ndako meme leki na yo okuti ye azosala makambo mabe bia aviole mwana no ya mwasi ya moke obengani libando otomboki banini tout ça siko soki asengi yo pardon est-ce que eza elingi koloba ke fo okotisa ye su na ndako azonga place azalaki okolingisa ye mais aza esa nécessairement elingi koloba te ke akota azonga susu na kuna soki deja sina makambo bime ya mabe ya kindoki ale babengani yo ye osengi pardon ale siko so biso mukate na poche fo nazwa mpo na limbisi yo nazwa te makambo oyo esalami eza mpe mal nécessaire mpo tomona banani baza banani là to comprendre tomoni déjà style ya kozongela la lingombe elingi koloba te toyambani boye soki ndenge nini tout ça tokotalana na mosika mbala mosusu totala oyo pena boye tout ça so obimi polele okobimisa mokate na poche opesanga boye nga namoni oyo oti toilette osokoli maboko te ata o moko sikoyo oye na lipa ozokatelanga lipa nazwa atako tukizengi yango osokoli maboko te oti na toilette sikoyo ale oye wana ozwi lipa na yo ale okata ozopesanga na kozwa te eke sokola maboko ozomona réalité wana biso nde tozokanisela yango na ndenge na biso mingi tosi toyebi bino bolakisi deja baposition ezalaki important tomona baposition ozomona ekoma pena kenaki ebokita pena nkamba bopa moto azopusana pembeni na te meme eza na kote kuna moshere mais toza ensemble mais ezala na kuna batango balaka na banzunzu tena kebrine na bimisa basardine te papa zwa kende kuna kasi kende lela kote kuna kelela kote kuna katuba mbalimbali na bangi na ngai kelela kuna kozonga esika moko c'est pas nécessairement que tozonga susu soki ba forme nini wana makambo mosusu soki nzamba alingi tomona yango eza na tina to comprendre babilo mosusu ndenge ezali bato mpe bazokolaka bazozwaka mpe mayele bato balongwe motema ya kibomutu eza susu te sentiment ya kibomutu eza susu te yango na bino bato mosusu bakobongwana na bango te meme soki makambo ezongi ensemble bato mosusu bakobongwana na bango te oyo ngomba boye tout ça style wana ya kozonga ensemble wana bino tozokanisa wana bandenge na biso tomona kwa tokozala susu soki ndenge tozalaki na bapapa bazalaki wana biso mo tozokanisa na ndenge wana parce que ndenge nalobi awa si todécouvrir banani baza banani misusu tokomona bango le bazokuta batoilette kuna bazoya ale akezwa lipa akati apesa yo usokoli na maboko tina kozwa te ebele maboko eza salite déjà yango le toloba makambo tozaka prudent et puis tokontrolaka ma déclaration tosala maboko se bebi tellement mingi boleka na be mission dire boke tobandi asala émission ozoloba bilobela makambo mabe ozotya maboko no salite eza kwa obima na toilette sole makambo kozonga na nzela yo ye na toilette oza na lipa omonaka bato bazodeplace oyeba te mpo na nini parce que bato bayebi déjà ke outi toilette maboko na yo eza na salite osokoli yango te na ozwa lipa te epuis mpe mai mpe eza wana te luka mai totala luka mai eza te
siko yo ozana siko mutu nyonso okende pesa lipa bayebi yake outaki toilette osokoli maboko te mutu akozwa lipa no te et puis eza mpe faute ya bato te eza hygiène te eza faute ya bato te bato na ntango wana si bamoni yo deja ke neti bayebi yake ndoki banini tout ça obimisa mokate na poche opesanga na olia te bato bakolia te mais elingi koloba te baza na problème na yo bana problème na yo te base protéger kaka donc makambo oyo esili soki ndenge nini ezopesa bato mayele yango nazo kosala conclusion na nga nazongela oyo nalobaki papa Simon Kimbangu Kiangani aza na droit moko te ya kolongola bandeko na ye na lingomba aza na pouvoir wana te parce que eza nzoto moko eza lokola azomikata motu alongoli esimba te bolimbisi eza lokola azokomikata motu esimba te ozomona eza lokola azomilongola liboko esimba te parce que Kimbangu eza nzoto moko yango papa alobaki ke ndenge nini okoki kolongola motu na lingomba parce que yo mpe ndenge oza noza Kimbangu nga naza Kimbangu toa nzoto moko donc soki osali mabe eza teke bazo kosala banyokola yo eza balobi ke papa tala etambolelo eza bien te kosala na baactivité te boyeboye tout ça mais soki etambolelo ekomi nango bien mais eza mpe banyokolo te mais lelo libanda ya lingomba ekomi lokola neti onire na l'état do bakangi yo koti prison babwaki yo libanda basala soki ndenge baza na susi ya molimo nango te ozomona donc réalité eza yango wana soki bapapa baza na droit wana te ebongo combien de fois bato oyo lokola bakatembo droit wana bazweli yango wapi droit wana bazweli yango wapi eza question ya komituna yango wana soki okoti nsima soki video esili bandela yango parce que eza na makambo na kati très important oyo ekobakisa implice to ekomotive mpe na makambo so ndenge na bina na place ya sport et puis bavideo oyo lokola ya boye totyango na kati ya groupe ya les news de Kimba kuna baactualité eza ebele soki tozwi kaka actualité tozotya kuna comme ça yo moko ozwa mpo ntango eza so ntango te bayebisa yo bayokaki bate et puis mpe kuna eza place ya moto alinga motu te eza kaka ke yo ozwa bainformation oyo ekopesa yo ndenge ya kodeside mpo na vie spirituelle na yo oyo bakodeside yo moko neti na makambo ya boye omoni bainformation à ces derniers temps bainformation ezokota mbango oyo yebwe donc faut tozala prudent mondimi azalaka na etamboli moko boye ayebaka eloko ya alingi biso toza éduqué na bapapa misato nde nalobi yo otyanga moto a 26 ndenge ntango makambo esami nazalaki mpe na Afrique te sikoyo nakomi moto a 26 ndenge nazala moto a 26 te naza moto a 3 te nga naza kimbangiste te epuis naza fier ya kozala kimbangiste ozomona me nalingi lingomba ezala na bomoko nalingi bakoko ya Simon Kimbangu bazala bomoko yango wana na motu na yo fo tya ndenge wana 26 eza église te 3 pe ekoki mpe kozala église te ozomona parce que bano bazoya nsima soki baexplication eza mpena malamu te bakokomprendre te makambo nini oyo ezosalama nini ezolobama ezaleli oyo ezaleli ya biso bakimbangiste te volonté ya bapapa misato ezalaki ke bana oyo bango baboti na bonzoto bazala relève ya mosala na bango yo mpe etant kimbangiste oyo yoki matei epai ya bapapa oza mpe na mission na yo komimona te ke yo oza na mission te oza na mission na yo eza peut-être ke yo olingi mission na yo te ozokoanvie kaka mission ya bato mosusu olingi ya yo te ma oza mpe na mission na yo na rôle oyo kojoue na mokili oyo yango wana nakanisi tokóma na suka mpona zonga ya kosala mwa baexercice ya suka ya na se po makambo oyo ezoleka soki ozomona yango eza makambo moko ya malamu te dénoncer yango par kopartage bavideo lokola ya boye epuis eza ntango moko ya kosala mabondeli mpo tokómi na suka moto akosa bino te tokómi na suka makambo oyo ezosila
bato lokola bapapa katembo bomona nde baokima penda. Donc réalité eza yango wana bokanisa te ke soki lingomba lingomba ezongi makambo esili ke bato yana ya mabe bakosila te. Po tango tozalaki na centre d'accueil 12e eri ezalaki 12e eri ezalaki bato ya mabe bazalaki. Yana moi nazwili bino exemple ya nalanda émission moko ya papa tobandi azosala alobi ke tango bazalaki na Kinshasa mbala mosusu bazwaka problème na papa Firmin et papa Diangenda yebaki yango papa Diangenda mutapekisaki bango soki nini tala nano na période wana tala nano. Donc ezolakisaki bato mosusu bakobongwana te. Yango nazwili bino exemple ya kolobaki tango oyo toza na matanga mutu lokola ndeko na biso wana papa tobandi akosala bemission ya koloba boye te parce que kala mingi te ye awuti mpe na matanga ndeko na ye akufaki amibomaki me mutu asalaki mission te akritike aloba koluka kaka place oyo mabe ezali koluka kaka place oyo kritike ezali ozomona ake koraconte kuna papa yoka badéclaration papa Christophe azoteka ndaku ya papa fils po afuta na makamba campagne. Eza ndenge wana te. Papa Christophe, papa Edmond aza na problème na ye na bandeko na ye ya tata moko mama moko. Ça n'a rien à voir na makambo que papa nini tout ça bani. Moni. Donc ake sala ba déclarer. Yebo pas zolo bango bien que na yebite ce que za social lokuta mazo condamné. Parce que yo lobi likambo yebite ce que za social lokuta condamné te. Parce que eza ba rimer o yebite. Voilà babiloko ekosala ke yo tango zali batona o bazo leka na internet bazo lo bakaba makambo moko o bazo contrôler te. Ale tango yo fandi pe ufandi ozolanda ozomona kondire ozoyoka ozoyekola makambo te mingi bokozala exposé tango makambo ekosila bokouta na ba toilette maboko na bino bokosokola ngo te bokozala ba mapa okati opesi bo muta kozwa te parce que bokolata déjà caché moko boye bokolata ba uniforme moko boye bokoma isolé parce que botie maboko na bino makila bopakoli yango makila zomona bopakoli maboko na bino makila. Tout ça là très attention. Tanga zolobawa même ceux qui makambo ezongi elongo na kozonga la même discours. Ata liboso ya papa Simon Kimbangu kianga ni papa zako na kolobaki papa bino bolobaki na biso ko kabona te ba papa na bino balobaki boza eloko moko. Papa yolobaki na biso ulingi bomba 300 ans te. Papa oza na droite ya kolongola bandeko na yo bakimbangu. Ko répéter même discours. Pour réalité za yangwana. Mais ce qui na kozala te lokola to bandi o azo benga papa abenga papa Christophe Fakwa. Aloba na internet que ce qui mwana papa lobi ke ba papa batika ke moto te finga ye. Donc afingaka. Parce que mbala muso azo loba ko ndenge nini bazo loba ke ba ngana fingaka te o fingaka parce que so tinda batu ba finga bana ba papa. Alors, si vous bozo landa place ya ndengwana au révolution spirituelle pour nani ko chama boko na bino salité. Tango boko bima na ba toilette wana ezali et puis tango boko linga bo pesa ba mapa na pa ya bato ba kozwa te. Bye.